Yo moto otala ngai, yes yo. Nzambe azokende changer histoire ya vie na yo. Nzambe azokende ko renouveler vie na yo. Azokende ko ko restaurer makambo mingi oyo ebebaki na vie na yo. Nazomona changement ya ba renouvellement. Nazoyoka nzembo moko ezobeta na matoi na nga spirituellement comme message. Nzembo wana ezoloba Nzambe sala eloko ya sika na vie na nga. Peut-être osalaki Nzambe a changer histoire ya vie na yo to osalaki Nzambe a changer vie na yo to osalaki Nzambe asalela makambo ya sika to restauration biloko mwa bongo. Nzoka nzembo moko ezobeta do something new in my life, something new in my life, something new in my life, oh Lord, do something new in my life, something beautiful in my life, something new in my life. Nzambe azoyebisa ngai azokende kosala eloko moko ya sika na vie na yo. Oyo moto otala nga, nazoyoka changement, transformation mpe restauration, transformation mpe restauration. Nzambe azokende kochanger vie na yo. Et pendant que nazoba changement, nazomona na molimo escalier, l'escalier, escalier ya pembe. Nazomona ozomata avec une grande vitesse. Nazomona ozomata escalier avec vitesse. Mpe molimo ya Nzambe ezoloba na nga élévation. Élévation ezokende na vie, ezoya na vie na yo. Yes, okwei pamba te. Élévation ezoya na vie na yo. Yo moto otala nga, yes, élévation ezoya. Prépare ton élévation ya Nzambe. Nzambe azokende kosala makambo mingi ya malamu. Nzambe azokende kochanger makambo mingi na vie na yo. Et soki message eza mpo na yo, et soki ondimi message, tia j'aime mpe comment que je reçois. Pendant que ozotia j'aime, eza signe ya acceptation, eza signe mpe ke oyambi message. Mpe okomi ke nayambi message na kombo na Yesu Kristo. Maloba eza na puissance, mpe ba acte eza na puissance. Ntango osali acte ya koyeme, osali acte ya kokoma que je reçois, nayambi, olobi, eza lokola prophétiser na vie na yo moko. Changement. Nzambe azinga changement, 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 changement. Je suis en train de voir changement. Changement. Nzoka Nzambe azoloba na nga, azokende kosala ko renouveler vie na yo, moto otala ngai. Nazomona changement pe restauration. Transformation, changement, restauration.